Oui, bien-aimés dans le Seigneur, Bissowana, radio, télévision, pain de soir, nabanda kuna bino, nabanda kuna biso, bisika nyonso bozo landela biso na pokwa na lelo, tika kombo ya Yesu Masia eyeba kozwa lokumu, bipai nyonso ezwami biso na pokwa na lelo. Bien-aimé, quel privilège! Quel privilège ya koyeba nzambe oyo. Quel privilège ya kosepela na nzambe oyo. Quel privilège na kozala nzambe tata. Quel privilège ya kozala bana na nzambe. Nzambe alola ayeba kozwa lokumu pe ayeba kopambola mabota nyonso sika bozali kolanda émission na biso na pokwa lelo. Ya solo bien-aimé tolobi ezali radio télévision pain du soir 100% Jésus-Christ na banda kuna biso bisika nyonso ezwami biso na misala na bisika nyonso oyo bozwi opportunité ya koyeba kolanda biso spécialement na tango oyo ezali samedi il est 19h30 c'est l'heure de l'émission Mama Mo Christou oyo ezali moko ya ba émission ya radio télévision pain du soir tika nzamba lola amona biso pe asala biso nyonso bolamu ebele tokie na kobondela nzambe avant ya kobanda émission na biso. Oza nzambe zwano lokumu papa, oza nzambe papa biso toza bana biso na tozongi na sena makolo na yo père toye na sena makolo na yo nzambe pona kozwa sagesse toye na makolo na yo Yesu Kristu pona koyeba kozwa intelligence na yo nzambe alola maloba na yo eza nguya maloba na yo Yesu Kristu eza nguya maloba na yo eza nguya papa toyebi ke nguya na yo kati na biso pe longo na biso biso toza balongi Père éternel et Dieu yango wana toye komitika na maboko na yo nzamba lola toye kokabela yo émission ya pokwa lelo toye kokabela yo Yesu Kristu mwana no ya mwasi ya mobali elenge mwasi elenge mobali couple nzambe oyo basepeli kolanda biso na pokwa na lelo oza nzambe sembola loboko na yo na bandako nyonso papa o baza connecté Yesu Kristo elombe mobali pona koyeba kolanda mission na biso bayepe bazwi empêchement na pokwa lelo Yesu ozomona mitema na bango po ozomona bango esika ezwami bango toleli ngolu pe mawa na yo na babota nyonso nzambe parce que yo zali nzambo ya da juste Bible yebisi biso ko zali un Dieu d'amour Bible yebisi biso ko za miséricordieux Bible yebisi biso ko zali le Dieu de toute grâce oza le Dieu de toute faveur Yahweh mona biso na pokwa lelo pe sala biso bolamu ebele to pamboli pona radio pain du soir to kabeli yo yango instrument d'évangélisation dans ce siècle présent et dans les siècles à venir to finiki nyonso na makila na yo nzambe tozo utiliser ba pareil eselemi na maboko na bato mais nzambe alola ba pareil ezala soumis na volonté na yo pona koyeba koemettre partout dans le monde entier sika peuple na yo azali kozela biso molimo santo merci pour la présence na yo toyebi ke toza elongo na yo l'enseignant par excellence yaka kozwa le devant pona koyeba kopesa kombo ya Yesu lokumu tobondeli bongo toyeba kobanda na yo pe tokende kosukisa na yo elombe mobali au nom de Jésus amen. Oui bien-aimé toza nesengo pona koyeba ke nous sommes ensemble toza nesengo pona koyeba ke bozali wana déjà prête pona koyeba kolanda émission na biso émission na bino par la grâce de Dieu na kombo ya Mama Mo Christou. Oui bien-aimé ezalaki sengo ya koyeba que nous sommes ensemble ezalaki sengo ya koyeba que bana na nzambe bazali déjà disponible na Bible pembeni kaye na bik pona koyeba kozwaka note. Oui, esengo na biso elekaka mingi biso radio télévision pain du soir parce que pain du soir ezali pain du soir na tango toyebi ke bauditeur bauditrice bazali sans les auditeurs sans les auditrices
moyen peine d'histoire ezala ezate nzamba lola mona bino pe asala bino bolamu ebele nzamba lola amona pe papa na biso Crispin de Paul pona initiative kitoko na ndenga yokaki mongongo na nzambe kolobela ye pona koyeba kozwa vision oyo kouta na nzambe pona koyeba kosunga mabota koluka kosunga koyeba kozongisa peuple na nzambe na nzela au travers ya musala munene pe kitoko oyo ezosalema na nzela ya radio télévision Pain d'Histoire. Et nous ne pouvons pas oublier ya koyeba kopesa basali nyonso ya radio télévision Pain d'Histoire mbote mingi mbote mingi mbote mingi esika nyonso ezwami biso na pokwa na lelo. Pourquoi pas basali na nzambe pe dans le monde entier oyo bazaka na momesano ya kolandaka biso deux fois babengaka pe tosololaka deux fois batindelaka biso pe message d'encouragement nzamba lola asala biso nyonso bolamu et belé. Oui, bien aimé, tozali ko avancer. Tosilisa na grand thème na biso oyo tobandaki depuis janvier. Tolobelaki en long et en large. Janvier mobimbati to côté pe na katikati ya février tozalaki toujours na grand thème na biso sur le pardon et son importance. Lelo par la grâce de Dieu tolingi tolobela gestion des conflits conjugaux. Tolingi tolobela gestion des conflits conjugaux. Kobongisa ba problème na biso. Conflits conjugaux, ça veut dire que na banda kuna biso esika papa na mama bazali esika mwasi na mobali balingani bavandi na kati ya ndako na bango, il y a toujours des conflits, il y a toujours des problèmes, il y a toujours des mésententes parce que mutu na mutu azwa éducation na ye kouta na ndako ya uteli kouta na maboko ba parents na ye kouta na famille na ye mutu na mutu azwa éducation na ye na ndenge na ye. Et là où il y a des gens, il y a toujours des problèmes. Bien aimé nako banda nako fungola muke nakanaki yango te me yelinga na lere na zoloba na sololi na ndeko moko il y a 3 ou 4 jours passés aza ndeko moko na yeba ye banda bomwana tokola ensemble et tosilisi tolandaka formation bilingue mwinda ensemble à cette époque là quand j'étais encore en église catholique et tokolaka na ye et voilà tango na ye kobima kuna nzamba tininga lobe kende kolukange pa pentecôtiste ndenge boyebi lisolo na lobakango chaque fois et ngande na memaka pendeko wana par la grâce de Dieu et pas na Yesu et voilà nakoyi ko benge lelo mwana na ngai ya molimo parce que ngande na memaka ye. Alors touti ko sola na ye il y a 3 ou 4 jours passés na simananga awa nga na sina longwa kikin atikala yuko bala simananga parce que na Kinshasa abalaka to balaka presque période moko akufelaka mobali ayoko tika la veuve na ki veuvage na ye sikonde le mobali akufi na ye komema ye dans le Seigneur atikala ki mwana et voilà atikali siko kobala disusu pour la deuxième fois après ngana sina longwa ki Kinshasa. Mais tozalaka ne toujours en contact to solo laka to partager maloba na nzambe. Alors l'air na zwa ki il y a 3 ou 4 jours passé na uti koloba na tunenga be ndeko na ngai mikole bele boyo bosaninga abina koko bosano tenga bisi obosaninga abinga. Alors en blaguant na yebisenga na lobi omoni libala bien libala kati na Yesu elenge omoni okomozanga même temps ya kosalanga même message écrit soki atata ya kobengeza te parce que abali pe musali na nzambe. Alors na yebisenga abi omoni libala elengi tu n'as plus le temps de faire signe, même pas un message écrit, et vite fait, attends un bonjour, tout ça. C'est quoi, bandi ko sekalobi, oui, les bas les a bien, mais ngana lobi na ye, mais tu te contentes de ça. Ah ben oui, je me contente de ça, et le mariage est bon, malgré que les problèmes ne manquent pas.
Alors, quand elle m'a parlé ça, j'étais curieuse. Nayeba, pour nani lobi boy. Parce que quand moi j'avais déjà préparé mon émission ici par la grâce de Dieu. C'est l'émission ici qui devrait passer le samedi passé, mais le Seigneur n'avait pas permis. Ndenge toyebi, to utiliser comme instrument, biloko salimina maboko na bateau. Alors il est qui samedi passé. Alors na yo kende na kena yanga na tika le kimia pona yo kai. Qu'est-ce que tu dis à l'obi? Oui, malgré des problèmes, ça peut arriver qu'il y ait des problèmes, mais le bon Dieu nous aide toujours. Waouh! Le Seigneur m'a précédé dans la bouche de cette sœur. Bien aimé, tout simplement dans le cœur, et si Kabatou Bazali, il y a toujours des problèmes. Il y a toujours des incompréhensions. Il y a toujours des mésententes. Il y a toujours des problèmes. Il y a l'olengue na l'olengue. Il y a toujours des problèmes parce que toza batu. Toza ya kokokate. Tozo luka yeso yo tozo landa yesu poto koka. Maintenant nous tokokite. Voilà pourquoi nous sommes là. La main dans la main, jeune fille. Oh, elle allait quoi aspirer na libala. Et maman, papa, oh, baza déjà dans le mariage. Yangwana par la grâce de Dieu, tozolo bela, de gestion des conflits conjugaux. Tolobi ke esekanyo sobato bazali, il y a des problèmes, il y a des disputes, il y a des différents conflits, pardon, il y a modèle na modèle. Et je peux même dire que des conflits, des problèmes sont inévitables. Moi, il y a quoi éviter il y a des choses qui nous arrivent na poisaka kaboy. Bo situki, bo subo kote d'incompréhension. Muto alinga kangote, muto akanisa kangote, mo komona kake problème moko surgir. Bo vande ki bozo solo la, bo bande journée bien. O mona ka à un moment donné, problème côté, o ya tali gauche, ya tali droite. Non, mais tozamba na nzambe. Maloba na nzambe, lobi na biso total à gauche, total à droite te. Yango toyena pokwa lelo par la grâce de Dieu pona koyeba ko loko nini esengeli na biso kosala na tango problème ezali ko surgir na bandako na biso. Et tozali na 2 points na kati ya grand thème na biso comment gestion de conflits conjugaux et na point ya liboso tokolobela comment les résoudre. Parce que il y a toujours des problèmes. Les problèmes ne peuvent pas manquer parce que nous sommes des humains. Nous sommes des gens que le bon Dieu a créés. Mais ndenge nini esengeli na biso ko résoudre ba problème wana. De quelle attitude ou bien quelle attitude prendre lorsqu'il y a un problème qui surgit dans mon foyer, dans mon mariage, avec mon mari, avec nos enfants. Parlons d'abord mari et femme. Ça, c'est très, très, très important. Parce que ceux qui m'ont dit mobali, ils peuvent gérer des conflits, des problèmes, et que comme la bango facile, pour gérer, nanzela ya bana, tope nanzela ya belle famille, tope nanzela ya église, tope nanzela ya ba collègue amsala. Il y a des conflits partout. Et c'est comme Toazali, mais spécialement awa, biso tozolo bela les conflits conjugaux. Ndenge nini maman mo Christo akoki ko résoudre ba problème oya zana ngona kati yanda kuna ye pe attitude nini kozwa na tango problème ekwei. Tozali na point ya liboso oyo tolobi ke ko gérer ba conflit d'abord na mutu oyaza concerné. C'est une des façons, c'est une des possibilités ya koluka ko résoudre problème wana à l'amiable en tant que mwana na nzambe, en tant que basali na nzambe. Chercher à gérer les conflits uniquement avec la personne concernée et non avec les autres. Ça, c'est très, très important.
avant nabima libanda na problème nanga mama Kristu esengeli na luka na kobongisa problème nangai na muto yaza concerné. Ça veut dire na mobali nanga. Nous parlons de conflits conjugaux. Na luka d'abord kobongisango na papa na mobali nanga na chéri nanga na muto yonga na lingaka. Mon mari c'est quelqu'un que j'aime. Après le Seigneur Jésus, c'est mon mari. Na luka soki yinde linga na kati ya ndako na luka na bongisa na ye. D'abord na koki kolinga te ko perdre bolingo na za nango epa na ye. Ye pa kolinga te ko perdre bolingo ya za nango epa na nga. Soki nga mwasi na comprendre loko wana, mobali a comprendre pe yango, alors na tango a problème, c'est d'abord ko luka ko bongisa na mobali nanga to na mwasi na ngai. Soto tangi maloba na Nzambe selon Matthieu 18:15. Bible lobi na biso Matthieu 18:15. Bible lobi si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. S'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Bible ezotalisa biso balobi na biso soki ndeko na ngai asumuki nakende pe na reprendre ye entre ye moko na ngai. Balobi mutu a mibale mutu a misato te. Biso mibale. Ngai oyo na comprendre ke ndeko na ngai asali mabe. Ngai oyo na comprendre ke mobali na ngai asali mabe. Na mpusana esika mobali na ngai azali to esika mwasi na ngai azali nakende tosolola. Soki ayoki ngai na ganye ndeko na ngai nazongise na kati na maloba na Nzambe, nazongise na se na makolo na Nzambe. Peut-être ye taleki kokanisa ke position na ye wana ezaki position ya malamu. Peut-être ye taleki kokanisa ke lobeli wana ezaki lobeli ya malamu. Nzoka nde liboso na Nzambe azalaki mosika na maloba na Nzambe. Or soki mutu aza mosika na maloba na Nzambe asabimi na kati na bolingo na Nzambe, asabimi na kati na pensée na Nzambe, à ce moment-là moye kimia ezala na ndako ezali te. Yango place wana tolobaka mingi na émission na biso mama Kristu kezali malamu mama na tango yo yebi yondo yebi mobali no bien na tango moni ke papa siliki même soko za na raison mama kamata mai tia na munoko, tia mai na munoko s'il te plaît. Et pour éviter yo ba dégâts, et pour éviter yo ba salité, et pour éviter yo de n'importe quoi. Okoyeba ko surveiller bon moto na yo, okoyeba ko garder la personne de Jésus-Christ dans ta vie. Pour okoyeba ko zongi sa papa na nzela. Maman, s'il y a un problème qui surgit chez toi, mama kamata mai tia na munoko parce que mai ko empêcher yo koloba. Soko tia mai na munoko mama koloba ndenge nini? Kamata mai tia na munoko kwa vala ngote metika ngo na munoko. Ça veut dire que ce qui papa zoloba même soko za na raison mama mo Kristu joa kimia banda ko intercéder na motema banda ko yebisa molimo santo sunga ngai na lobate. Parce que na minute si j'ose ouvrir ma bouche, na koloba de n'importe quoi, na ko déplacer ma loba, pe na ko yokisa Yesu nanga pasi. Voilà, tango monike kanda ya papa ekiti, yo zongi na kati na maloba selon Matthieu 18:15. Ndenge to uti kolobawa. Ezate ke papa za na kanda, yo bandiko tombola mungongo po yebisa yeke maloba na Nzambe lobi boy. Mutu aza déjà sous la colère. Aza pe ala mususu asiliki te. Le mususu azoloba na connaissance na ye moko croyante azoloba malamu. Metika ya loba silisa. Soki asilisi mama yo zongi na kati na maloba po zongi sa mutu na nzela. Bino mibale papa na mama tozolobela les conflits conjugaux ndenge nini, comment les résoudre et quelle attitude prendre. Je crois que la première possibilité tolobi que mama atia mai na munoko mai ko peso kimia
maye kopesa yo motema munene ya koyeba ko supporter attitude oyo papa azanango na minute wana to pe na moma wana. Likambo ya mibale tolobi ne pas prononcer des paroles violentes ou des grossières ou des mots ou des gros mots. Soki omoni déjà que maman mo Christo, omoni déjà que papa zana kanda. Mama yo éviter koloba ba makambo eza mabe. Maloba ya minene, ça veut dire maloba les insanités. Par exemple, yo moni ke papa zana kanda, mobali no zana kanda, yo moni ka attitude ne zana ngoma la mute mukolo wana. Yo telemi obandi koloba mama mo Kristo yo zali, obandi koloba na ye mobali zoba, mobali apamba, eloko nini yo yebi. Nga mwasi na tanga koleka yo, boye na boye. Okomi kotalisa ye kaza mal éduqué. Okomi koyebisa ye nde boye ba para na ba edikaki yo. Biso pa na biso tokola bongo te, mwasi alobaka ke pa na bango ezalaka malamu. Surtout na tango a problème, mama mo Kristu. Esengeli ko éviter maloba oye koyi kopelisa moto. Malobo soki moninga, oyebi mama, na tango mama afungoli munoko pona koloba, mama je sais ce que je dis. Na uta kuna, les dieux que je sers, je les connais. Nazalaki muto maloba ebele na munoko te. Nazalaki muto kimia, nge loko elobisanga musala na Nzambe. Nazalaki muto kimia, naloba te. Mais ce qui est l'équipe à lobby, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Bande kona leka na makambo wana. Nzambo yo, azongisa nga kaka na vie na nga moko personnel. Muna yeba ko communiquer na mutu mususu. Mama makamungana loba kieza makamunanga moko na viva. Yawana na yembe la kabino, les dieux que je sers, je les connais. Nzambo ya kutanga quelque part. Maman, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Maman, awa balobi n'est pas prononcé. Parce que na tango na soko tchema ina munoko te. Maman, oko bimisa maloba, oko yeba komi contrôler te. Oko yeba ko respecter papa te. Papa lobi mwasi, mobala za chef ya mwasi. Maman nango salaka. Na ndimi te ke place yo salaka. Obimiselaka chef no ya musala maloba ya kanda. Atakutu ya pesi yo kanda. Okufaka nango kana motema. Bongo pona nini mobali no nandako koyiko kufa nango na motema te. Pona nini mobali no nandako koyiko supporter yete. Na tango monike na minute wana ezali shu mobali wana te. Mama tango monike mobali atomboki ba conflit za na kati na ndako. Mama zonga mabolongo na se. Mama misholo bilanga lobi mama na kombonde la ndenge nini akobanda koloba malobe sila kate. Oui mama, colère eza nango eloko malamu te. Colère eza nango eloko malamu te. Colère bimisaka malobe belé, moyen muto mi contrôler zate. Mais quand toi en tant qu'une femme chrétienne, okutani na problème ndenge wana, banda ko intercéder na motema. Banda ko intercéder na motema parce que soko zo sala ngo de vive voix okomatise lisi ukanda akomona ke yo banda ko funde pa na Nzambe a banda même ko crier pa yebise ko o banda ko funda ke pa Nzambe o mona tombolila muso mungongo. Alors mama sengeli to za l'enseigner poto yeba quelle attitude ko joie na tango yo moni ke papa azana attitude malamu te to papa na tango po moni mama azana attitude malamu te. Tu restes calme. Maman mo Kristo, ki moi sino ya libala eko sila te. D'ailleurs, kimia na yo eko zongi sa papa na nzela. Ndenge moko pe papa, soko moni ke mama azali malamu te mukolo wana kimpie mati. Papa tikala no kimia, kimobali no eko longwa te. Silence na yo ko yeba ko zongi sa ye na nzela. Oh, les yakobana kobimisa maloba mabe. Oza mal éduqué. Ndeboye mama na yo abokola yo. L'air wana zali su mama bokilote.
et comme maman na yo biso na peine de soit tolobaka ke mama bokilo mama ya mobali nanga ta mama nanga pata mama mobali nanga songa na respecter mama mobali te bongo mobali nanga ko respecter mama nanga ndene on donne que c'est qu'on a mama mo Christ sengelo yeba makambo yo parce que c'est très important na vie na biso en tant que basi biso nde sengeli tovanda na bana na biso ya basi topesa bango conseil lelo aza mwana moke nsima ya lobi akokoma mwasi akokende mpe libala quelque part akozala mpe mwasi ya moto mama soki yo oyebi makambo tokoensegne mwana no nini mwana no akende libala bandi kobenga belle mère na ye la mère de mon mari. La mère de mon mari, ce n'est pas ma mère à moi. Non, maman biloko on est sengeli to la kisabana. To changer quand même image ya mokili ba maman. To longola ba maloba on a déplacé. Et ça nango malamu te. Na tango yo bengi bokilo na yo, mama na yo abengaki. Mama na yo asalaki boye. Michana no na place mobile na yo. Akomono ndenge nini. Mais yo kolingam le même mobile wana a respecter mobile na yo, a respecter papa na yo, a respecter bandeko na yo. Non. Non maman. Soko lingi mobile wana respecter famille na yo, ko banda na ba parents, yo pe respecter maman na ye na papa na ye. Ata e pa na bango balamba kana koni kino lelo, maman respecter bango. Parce que leur abala ki yo, oyeba ki ke famille na bango bazandenge wana. Bakomi kolamba na kondi lelo te mais soko za mwasi malonga sombela mama na yo ata plaque moko sombela mama bokilo na yo ata plaque moko tindela ye soki plaque moko moyen zate sombela ka ya ta chaque makala chaque mois comme ça kolongola koni abanda koloba ke mwana nanga bali mwasi da civilisé aye kolongola ngana kolamba na bakoni olio yo kende na famille batu pona okende ko minimiser maloba wana eza nango malamu te mama Kristo biloko wana nde ezotia ba conflit na kati ya ndako epa na biso bino epa na bino nini yango biso tokendaka ngai nakendaka ndengo wana na libala mais ekutaka nga trop cher soki nzambe oyo te bandeko na ngai mbele nga libala ekufanga kala soki nzambe oyo te nga nakendaka na libala na orgueil nga nakendaka libala mpo nakende otalisa epa na biso par rapport na bino boza na nini yango omonaka epa na biso te omona mama na nga te le wana papa na nga sa akufaki nazali kaka omona mama na nga te omona ndako na biso te omona bandeko na nga te omona kentel te omona kentel bandeko na ngai kozanga koyeba ebomaka mais bino bozwi grâce na nzela peine du soir komona mama lokola ngai nayebisaka bino ba témoignage oyo yanga soki nzambe te na kobomba ngo mais yo moto ozoyoka yango ozosalela yango nini yo moto ozoyoka ozolanda ngai osalaka nango nini Ephésiens 4 verset 29 elobi qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lieu, quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Maloba nzambe toloba na biso selon Ephésiens 4 29 ke ebima na munoko na biso maloba ya mabe bima liloba ya mabe ata moko ebima na munoko na biso te mais s'il y a lieu maloba ya kitoko oyo koyeba komema biso na édification oyo koyeba kozongisa biso na nzela mutu mosusu aza wana alobi wow mwasi oyo modele mobali na gangeli ye avandi kaka kimia ou alors alobi que le bon Dieu soit loué. Mama oyebi batu bone okoki kozongisa na nzela oyebi batu bone okoki kobenga baye pa na Yesu kaka na attitude na yo wana mama oyebi batu bone okoki kozongisa na nzela
Bible qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise. Mais s'il y a lieu, quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Maman mo Christ talesika nzamba zozelanga na yo. Maman Christ talesika nzamba zozela biso. Biso baye tozo beta tolo ke ngana za mama mo Christu ngana za une femme chrétienne tala lepto kendaka makamna biso à peine du soir tala ba mama balati bateni na biso tala ba mama balati ba bilamba pona kolakisa ke ngana za mwana peine du soir. Non, ça c'est la parure extérieure qui n'a rien à voir na oyo nzamba zozela ipa na yonanga. Ça n'a rien à voir. Kolata uniforme ça bien. Mais uniforme ya liboso esengeli tolata, c'est la parole de Dieu. Tolata ngona mitema pe bima libanda. Tolata la parole de Dieu dans nos cœurs. Pe toyeba ko bimisango libanda na bizaleli malamu. Ça sert à quoi na lata uniforme ya peine de soir, mais bizaleli nanga contraire na parole. Bozo mona nde tozo fingisa nzamba peine de soir. Bozo mona nde bozo fingisa nzambe na biso elobe mobali ba mama. Ça sert à quoi na lata uniforme? Ce qui motema na ngeza mbindo. Ce qui motema na ngeza mbindo. Lelo tokomi kaka bino mobala kutuba mibale malamu yangai mama ya oya yo mobali lelo moni e satan. Mama menzamba kotuna kayo makila mwana mobali wanate. Nzamba kotuna yo mama soko faillir na mission na yo ya aide pembeni ya papa wana pembeni ya mobali wana mama yeba ke nzamba kotuna kayo parce que nzamba tie yo pembeni ya papa wana po yo yeba kosunga ye. Toi qui te dis la Sainte Vierge, mais yo la Sainte Vierge, commence d'abord à aider ton mari. Sainte Vierge kaka pona yo moko Yesu aye azui yo mama atiki papa atiki bana. Menzamba kotuna yo papa kotuno bana. Akendo tuna mama ya bota yete, ni papa na yete, au tuna yaya na yete, makotuna plutôt yo la femme. Maloba nini yo bimisaka mama? Na tango zana kanda. Maloba nini yo bimisaka? Ephésiens 4, 29 et yebisibiso polele. Kena munoko na yo atali loba moko ya mabebi mate. Mama Kristo koyoka mama Kristo azobi misama loba. Mama na loba karabino ya solo na kosaka te. Ezana ba kombo mususu ba gromo. Mama na yebite peut-être elena daki na âge moko moyenne mi yebezate. Mais banda na zo conscience ya kokola. Ba para na ngaba lakisanga ke loko boyo ko ko lobango te. Même maintenant na za marié na continuer na kozala na attitude wana. Mais ça na ba maman mususu, non, non, et ça na ba maman mususu, tu ne peux pas croire qu'elle est chrétienne. Malobeza ne ka likolam bebo. Un petit rien abimisi pas. Un petit rien abimisi pas. Maman mo Christ, tu yo lobaka makambo wana. Proverbe zoyebisabiso que la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Maman, yondi melanzambo yo wapi, oyo luka kaka mutu aningiso kaka mukie, po yo bimisa ba gromo wana, oyo yebaka. Même devant tes enfants, bana no ba yebi ko finga kabango makambo wana. No bande konanga to sala attention. To sala attention, to yeba ko banga nzambe. Ça ne sert à rien kokendaka kengana za femme chrétienne aussi longtemps que bizaleli eloko malonge zakunate. Non. Vaut mieux nous taire to bimaka na biso na identité wana te me bizaleli na biso elobaka. Bizaleli na biso eloba esika tozali pour que kombo Yesu yeba kozwa lokumu. Comment gérer les conflits dans nos maisons et quelle attitude prendre? Le Kambwami Satou ne pas chercher à rendre le mal par le mal, c'est-à-dire ne cherche pas à se venger.
awa toza na référence mibale koluka kozongisa mabe na mabe te lokola papa salinga boye yo pozozela yo pozongisele libaya ya tie libaya nga pe na kolakisa ye mama olakise nini yango yo zonga na maloba na nzambe zongisa papa na nzela yo ligoke lozongisa mabe na mabe mama nzambe alobi ne vous vengez pas alobi vous avez appris qu'il a été dit dans Matthieu 5 38 à 42 vous avez appris qu'il a été dit œil pour œil dent pour dent mais moi je vous dis de ne pas résister aux méchants. C'est notre Dieu qui parle. Bino boyoka bayebisa bino lisu na lisu linu na linu. Mengai na yebisi bino bo résister te na méchant. A continuer lobby. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Oyoki nzambe mokili balobi soki mutu abeti yo mbata ozongisi te bamoneli yo soki mutu afingi yo soki ozongisi te bamoneli yo soki mutu anyati yo na likolo yo mpe landa ye lipa te elalela yo te yo mpe nyata ye me nzambe azoloba awa alobi soki mutu abeti yo mbata na loboko ya droite na litama ya droite pesa ye na gauche abeto lisumbata. Ça veut dire quoi? Et l'ingolo tout simplement que ceux qui m'ont abétu yon bata mama, yon tande lié côté mususu, a cause alisu na courage à kobeto na côté musute. A na courage te. Même pas na yon nandaku mama. Mobile abamboli yo penzambata au moni 1000 étoiles sous la colère. Maman comprendre que c'est l'ennemi tout simplement. Oya leti mobali wana benga ko chéri, oya benga ko mama, oya benga kayo na bakombo kitoko yo yebi wana. Mama moto ya lingi yo, du coup comme ça moni abeti yo mbata. Mais comprends que ce n'est pas lui. Comprends que ce n'est pas lui. Ce qu'on peut c'est le sous gauche, il n'osera pas le faire. Il n'osera pas le faire. Ça c'est la loi de Dieu. Si quelqu'un veut te traîner en justice et prendre ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. Mutualinga boto la yo elamba na yo, yo longola yata manteau, pesa ye, luka kimia. Mamo Kristo esengela luka kimia. Esengela luka kimia bamba mama. Tozana pona ko luka kimia, pona ko bongisa. Afin que comme moi, Yesu va kozwa lokumu. Quand le passage on est continué, si quelqu'un te force à faire 1000, faisons 2 avec lui. Somme toi lingi, atambu sayo, abeti sobatur. Mama mitika. Akoki ko linga ko beti so tour moko mi bale na malili oyo. Mais yo kende kaka mitika. Zala no meme. Oko perdre l'autre côté. Donne à celui qui te demande et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. Nous avons le bien, bino bode fate me bode fisa. Fais ça. Et ça loi yanzambe. Et quand ne cherche pas à rendre le mal pour le mal. Surtout qu'il y a Romains 12 et 19. Bible zolo banabiso, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Soti kanzambe a vengé bayini na biso, mais biso to continuer na kosala bolamu. Comment résoudre les conflits, maman mo Christou, et quelle attitude prendre? La quatrième chose, essayer de se mettre à la place de l'autre, sans toutefois justifier les actes ou faits commis. Balobi to meka komitia na place ya moninga. Mama mo Kristo meka komitia na place ya mobali na yo. Koluka ko se justifier te selon ba acte oye salemi. Mais yo mitiaka ka na place na ye. Bandana nous komi poser ba question. Soki ezala kinga, elinga ko zala ndenge nini?
na likambo oyo ndenge esalemi. Si c'était moi, michana na place wana. Mobali nanga lingaki kozwa ngai ndenge nini? Elingaki koleka ndenge nini? Parce que y en tant que mutu a posé acte wana. Oyo yo o digéré te. Oyo yo o memi yango na ndenge na yo. Moto epeli. Engalisa. Obosani mke oza mama mo Kristu. Olongoli kitambala obwaki okamati Bible obwaki. Obosani. Koza femme chrétienne. Mais michana na place à moninga. Si c'était toi. Mobali na linga ko se comporter ndenge nini? Philippiens 2:4. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Bible lobi moko na biso, au lieu ya ko considérer kaka b'intérêt na ye, bolamu na ye, mais atala pe bolamu ya baninga. Mama mo Kristo, est-ce que yota olukaka bolamu mobali no na kati ya ndako na yo? Est-ce que osalaka pe ke otia mobali wana l'aise? Olukanisaka pe malamu mpo na ye? Mama mo Kristo, est-ce que okanisaka bolamu mpo na mobali na yo? Ekomelako pe okanisa ye? Akena musala boyo okanisa lobi, oh, il me manque. Il me manque. Il t'arrive. Ya kokanisa mobali na yo ata mpo na kolobaki absence ne na kati ya ndako. Eloko moko ezozango mama. Ou bien yo sepelaka kaka kende na ye. Lera koya kaka bandi bitinda. Lera koya kaka abandi ba problème. Mama, mobali na yo, na tango yo moko ozolinga, ozokanisele makama modèle ndenge wana. Ça veut dire que ozo livrer ye entre les mains de méchants. Akende na ye ko balukaka libanda, aya kokotelo na ndako 22h, 23h. Et tu seras encore contente? Maman, comment régler les conflits dans nos maisons? Et quelle attitude prendre? Chercher à considérer les autres. Mais mingi to mona kaka mama jolu ki intérêt pona ye moko. Intérêt na ye moko akanisaka papa te. Non. Vaut mieux na mi bossa na ngai, mais na s'occuper na mobali na nga d'abord. Soki nga na s'occuper na papa, papa ko yaba ko s'occuper na nga. Abanda ko tuna nga me, o servir nga na moni yo lete. O servir nga na moni tala biloko chelinge bele. Tala sani no eza vide. Mena tango yo zomo na ka b'intérêt na yo. Oche sani na meso oche ya papa. Obendi sani. Otoki biloko. O vide. Papa zoto aka lutu moko ya madeso ache. Yo so chaki sandi kuyeg na sani na yo. Me yo za mwa sandenge nini? Oza mwa sandenge nini mama? Tikele chef azwa. Chef akoyeba kenaza na mwasi aza mwana batu. Nalia pena tikela ye. Oyo tozana ngo yango a servir. Nzungu eza déjà vide yango atie kuna. Oyo tozana ngo yango atie na mesa. Mama yo kamati otoki, otiki chef kutona na zoate. Mobali nota ka chef andenge nini mama? Si réellement il est ton chef, na makambo nyonso faut dans la chef. Il faut dans la chef na makambo nyonso mama. Considère aussi les intérêts des autres. Comme mona kaka yo moko te, mais mona mobali na yo, parce que nous parlons des conflits conjugaux. Le kamwamitano accorder un pardon à la personne qui nous a offensés et ne pas hésiter à faire le premier pas, même si on se sent non coupable. Maman aweza likambwa pardon, toti koloba pardon. Tamulayi. Vraiment, tolobele likamwa pardon, mikolebele, plus d'un mois. Mais awa pardon ezongi lisusu. Ndenge nini ko régler ba conflit na kati ya ndako. Ndenge nini ko résoudre conflit tango ezokota na kati ya ndako entre papa na mama. Ezala conflit causé na bana, ezala conflit causé na ba beaux-parents, ezala conflit causé na ba voisin, ezala conflit causé na ba connaissance na biso. Ndenge nini ko régler yango? Awa to souligner lisusu likambo ya pardon.
Mama, koyeba kosenga pardon. Mama, même soki nga na sali mabete. Toza na problème, exemple ya mwasi ya Abigail. Akamati ba défaut ya mobali na ye alati yango. Tango akomi liboso ya roi David, ami bwaki na mabele abuki mabolongo. Abandi kosenga pardon lobi ngande na sali mabe. Et pourtant c'était son mari. Est-ce que de nos jours tokoyi kokutana na mwasi lokola Abigail na habitude ya modèle wana? Est-ce que de nos jours, maman, dans nos églises, dans nos maisons, tokoki lisuko kokutana na mwasi na modèle ya Abigail? Alati ba défaut mobali na ye, alobi que c'est moi, ce n'était pas mon mari. Maman, ça peut arriver. Mais awa balobi na yeba ko accorder pardon na mutu oya salinga mabe. Na hésité te na kokende sika ya zali. Même soki nga naza non coupable. Abigail était non coupable. Na ndenge makamango lekaki entre mobali na ye na basali ya David. Moi azalaki kutu te. Elle n'était même pas présente. L'air makamango lekaki. Mais l'air ayoki kama kamone komi na matoi na ye. Moi ya lobi non. Elle était sage. C'était une belle femme. Asaleli sagesse na ye, asaleli na kitoko na ye. Alobi non, songa na vandi awa, David aza roi. Akoyi kotinda batu baya ko sakaje ndaku na ngai. Akoyi kotinda batu baya ko boma biso. Tikanga mtu naza ko comprendre na kende. Mama leta pe ba problème a mobali noko mama. Comme sango ba problème na yo, obanda ko bongisa na ba voisin. Obanda ko bongisa na baninga, obanda ko bongisa na famille na ye. Ezana mibali mshu banda abala yo mama. Alingi ko yo kande kote, ataka ka famille wana ya ba problème. Famille wana ya ba problème. Mais yo moi choza wana boma moto te mama. Zala Abigail na belle famille na yo. Kende yebisa bango senga bango pardon. Yo kendaka kotala bokilo wana. Kendaka kotala papa bokilo. Kendaka kotala basemeki na yo. Soko komi olobi bo limbisa. Zala Abigail mama. Oko perdre nini? Oko perdre nini mama nangai? Matthieu 6, 14 à 15 olobi. Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père Céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. C'est la loi de Dieu. Ce qui ngana na limbicité, na zela pe pardon ou te pas na nzambete. Na zela te ke mukolongana ko senga nzambe pardon, nzamba ko yokanga mawa. Ngana banda d'abord na ko limbisa muto yo ngana moni, mobali yo ngana zana ye. Ngana bandana na kolimbisa mobali na ngai. Papa bandana na kolimbisa mwasi na ye. Parce que ndenge toza boye na couple, toyebani ba faiblesse. Mama yebi ke mobali na nga, soki na lambi eloko oyo, lelo akolia bien te. Akokine kotika, azuki mai atina mapa ale alali. Mama yebi ke papa lingaka ne madesu te. Mais mama lambi ka mukolo wana madesu atondisi mabaku. Tala sani ya kwanga, tala sani ya loso. Moyebi ke mobali no alingaka ngote. Mama soki yo kolamba madesu pona bana na yo olingi yango. Mais lambela papa ta mwa pondu pembeni mama. Lambela ya ta mwa, mwa loko misusu pembeni chela ye. Moninga pa mona asepela. Mais yo zo sala ngo nanko, oyebi ke papa yo asa yebi sa yo kalingaka madesu te. Mais yo kamati nzunga madesu na tonde si mabaku oye kocha ata mabaku wano tie na kati longolela ye mwa ndambu mama lambela ye na mwa nzungu amukie yo kamati ya yo tie na madesu na bana bolinga kango bokolia avec appétit ya papa sa madesu ocheli ye pe pembeni mokomona mama Kristo sali boye avandi venez manger bon chérie bon appétit.
papa na motema moyen loba kutu ezate maman yebi que papa lingaka repas oyo te mais ye ali avec appétit akamati na verre à jus abiodi gyo mwana bato atikali na nzala chef atikali na nzala eza problème à maman te non maman tu dois te repentir ma sœur oyebi mutu so azosala makambo na nkondenge wana eza malamu te mutu ya modele wana ifo kolandela ye biso na peine de soi soki toyebi mutu ya modele ndenge wana tolandelaka mama Kristo tolandelaka kobengama mama Kristo eza kombo yelengi mais sengeli totia na misala maloba na Nzambe pour qu'appellation wana eba kopesa Nzambe lokumu balobi soki yo zolimbisa mutu te yeba ke Nzambe na lola pe akolimbisa yo te eza maloba na Nzambe mutu akochange yango te olingi Nzambe alimbisa yo mama olingi Nzambe asala bolamu songolo mais zonga na kati na maloba na Nzambe yeba ndenge nini na koregle ba conflit na kati ya ndako na yo mutu makasi na yo toujours le contraire na oyo papa zoloba mutu makasi mama olanda nani mutu makasi olanda nani mama malobozo yo kabutu moi malobozo yo katango nyoso 24/24 mama ngana lela kana radio peine du soir mama ngana bima kana radio te mama ngana sala kabo atana kena musala na tana bekouter atana zana bish na zana bekouter mais matin nyoso no yo kaka mama c'est la parole qui délivre. Pourquoi mot de tête na yo dako résister malobana yo yoka kosala kanango nini si réellement oyoka ka peine du soir si réellement olandaka mama Kristo si réellement olandaka radio na biso 24/24 Jésus Christ dans nos maisons 100% Jésus ya ofele ezate ke na futa bis na kende kolanda na kende na église mais na kati ya ndako mama mutu makasi olandi nani toyeba ko régler ba conflit na ndako na biso tolongola mutu makasi efutaka te mutu makasi efutaka te eza na litomba te kozala mutu makasi eza nango malamu te ebele bazalaki mutu makasi lelo basuka bandeko eza na bamama ebele baza kaka nga mobali na nga tikanga na bana abala mwasi mosusu nga papa abima mama abima kaka dans le vide boy eza lelo komoko te nous n'encourageons pas ça nazoloba ngo me naza koencourage yango te me nazolunga nazongisa ndeko na nga moko na nzela na pokwa lelo eza une des raisons o mobali akoki kotikela yo na bana tikeli yo nyonso mama apréféra kende na ye je n'encourage pas ça mais tomitala tobongisa bandeko na ngai soki nga mama na bongisi te bongo mwana na nga oya kobala lobi lelo ba mama mokristo bakomi kobalisa bana mama ebele na biso bakomi kobalisa bana mwana komi mwana monsieur na âge à 18 ans non moi je dois me marier non ma fille kende na mnekole non moi je dois me marier ok mwana poni libala aza déjà majeur à 18 ans okangele liso na ndako non mama soki yo moko oyebi makambo oyo te conseil nini okopesa mwana no ya libala conseil nini okopesa mwana na yo ntango obalisi ye mama soki yo moko oyebi makambo oyo te soki yo moko osalelaka yango te les enfants ne copient que ce que les parents font oyo yo mama ozosala oyo papa ozosala yango bana mpe balandaka eza nango malamu te bandeko na nga soki Nzambe azopesa biso baleson ya boye eza na tina yo jeune fille oyo ozolinga oza koaspire na mariage peut-être koza déjà fiancé osepelaka kolanda émission na biso jeune fille na biso bongama pour le mariage. Le mariage, c'est une bénédiction. C'est quelque chose de bien. Oye sengeli to bongisa. Libale ko yuko nunate. Ngai na sala ki biloko wana. Nasina sala. Natikeli yango batu babali lelo. Mama mo Kristo.
libala na yo ekoma on dirait ozalaka prisonnière quelque part. On dirait osepelaka te nga na vandelika bana. Non, libala eza mpona bana te. Nulle part dans la Bible nzambe alobi ke soki moto aboti te aboma libala. Et comment matin bana baza mapamboli. Même soki bana baza te mais moto akokozala toujours heureuse na libala na ye. Mobali pa akokozala heureux. Tomona pe ba couple belé baza na bana te mais bazo salela nzambe soki bayebi so to koyeba te. Na kimia nyonso bazo salela nzambe. Pe nzambe azo utiliser bango puissamment. Na libala ezali kama kovandela mwana te to bana te mais naza na libala nanga parce que nzambe apesi ngai mobali, nzambe abalisi nga, nga moko nalingi mobali nanga. Ti Yesu akoya akutanga na mobali nanga. Mobali pa alobaki nzambe tiena akoya akutanga na mwasi nanga. Ekozala esengo mingi liboso na nzambe. Mais na ntango tozotia mutu makasi bandeko, tosala attention, mutu makasi eza nango malamu te. Mobali alobi nalingi olata kolante, yo kolande bilamba na oyo ya kobimela libanda. Potalisa koza mwasi ya poto. Non mama. Non, habillement ezomema ba conflit na kati ya ndako. Mama Kristo yeba ndenge nini na kolata. Yeba lolenge nini na kosala maquillage. Mama yeba lolenge nini ya kotambola na talon. Ce n'est pas kotamboli na talon, nzoto nyonso ekomi dekete. Non. Maman, tu dois te respecter. Ce n'est pas parce qu'on l'a dit talon, on l'embisse nzotongo et comme dekete. Au cielo kolo, les temps aux gens qui sayami balé, kune salinde, on dirait peser, bazo peser soso. Non, maman. Ça ne va pas. Mobile lingo lata ndenge mwasi alataka. Mobile lingo sala maquillage ya mwasi mo Kristu. Mobile lingo sala basuki ya lolenge ya mwasi mo Kristu. Yo kamati ba meshi mama na ngai. Meshi komi kokoma tina bassin. Mobile loba te. Comment régler les conflits dans nos maisons? Mama sala coiffure ndenge mobile lingi ke yo sala. Ozo sala biloko na po balabale mona yo te. Mozo sale la mobile na yo po na gloire na nzambe. Okamati ba meshi yo no tie. Tina bassin. Oh, mama mo Kristu. Atakutu. Na mindele ango kokola na biso tomona ki mindele na suki milaye. Mena ye na poto na kuti mindele bakomi kokata suki. Mindele bakomi kokata suki. Me yo nanga ba africaine. Yo wana tina bassin. Mama, oyoka soni te. Eza na makamisi so tozo sala ngo toyoka kata soni. Yo no kamati kala mingi te zo banda printemps yango yezo ya bozo mona déjà moi moye bimi. Na tiko sola na ndeko moko na Hollande. Alobi mama lelo moi moyi na bimi libanda na bana. Même ici chez nous. Moyi makasi. Bongo mona kaka soto komi na été. O mona mama mo Kristo na basuki ya vert. O mona mama mo Kristo na basuki ya jaune. O mona mama mo Kristo na basuki ya mauve. Non mama. Eza nango malamu te. Biloko ne mobela ko yiko yebisa yo. O mona mobela misalobi. Non, ça c'est pour les enfants. Non papa, même pas pour les enfants. Soko tiki mwana nona ndako atia suki ya vert. Bongo na ndako libala mobela ozana moya ko yebisa ye. Talisa mwana noir sur blanc ke couleur wana eza nango malamu te pona suki. Ba biloko wana otie eza quand même na mulaye koka. Mamo Kristo to sala makambo eza pona nzambe, pona lokumu wa nzambe. Réputation ya Yesu ye kende. Olie oleki bato balabi mbwa. Eloba nango passer na biso Roger. Mbwa yo kanisa eza kitoko bato batali yo baseki babitala bato mwingi. Tala ba africaine. Biso mindele tokomo kata suki tala bako biloko bazotia. Quelle honte! Nzamba lola lingi biloko wana te mama. Eza na biloko ebele oyo ezoma ba conflit na bandako na biso. Likambo 6e point tokosukisa wana lelo. Balobi laisser l'amour
l'emporter sur la haine et mettre fin au conflit. Oyebi, eloko mosusu ya kosala pour que toyeba ko éviter, toyeba ko résoudre ba conflit na kati ya bandako na biso, bolingo. Bolingo, l'amour d'abord. L'amour doit régner dans nos maisons. L'amour doit régner dans nos maisons. Moi, je suis alingi mobali na ye. Non, ako se soumettre. Na mobali na ye. Ako se soumettre. Ako zala docile na mobali na ye. Tango azomona, tozala bela ba couple chrétien parce que mobali oyo abanda ko mema mwasi na ye selon maloba na Nzambe. Abimisa mwasi libanda ya maloba na Nzambe te. Et mwasi sengela zala docile. Na tango sali mabe, papa réprimandé yo, mama, mona nanu bolingo ya mobali wana. Autre chose, après. Soto tangi na Jean 13, 34, Bible lobi na biso, je vous donne un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres. Comme je vous ai aimé, vous aussi aimez-vous les uns les autres. Jésus-Christ c'est mutazo loba. Poto koma ko juger. Pierre mutalobi, Paul mutalobi, Moïse mutalobaki, mais Yesu yemo comme tazoloba. Bona pesi bino mobeko ya sika. Bo lingana bino na bino. Lo lengenga na lingaki bino, bino pe bo lingana bino na bino. L'amour d'abord. Maman esika bolingo ezali, conflit ekoya. Mais moi sina mobali ba ko se mettre d'accord. Pona ko luka ndenge nini kolongola ba conflit wana afin que bomoko eyeba kozonga na kati na ndako. Esika bolingo ezali, mama mo Kristo akende koluka troisième personne te. Aya ko kotisa na makambo ndako na bango. Non maman, nous devons grandir dans le Seigneur. Si nous devons chercher les gens, basali na Nzambe. To sololi déjà na papa, papa sololi déjà na maman, to luki mo sali na Nzambe. To luki mo sali na Nzambe. S'il est faux, mais ceux qui me savent que to moni que to sto bongisi na Nzambe, c'est bon. Ceux qui to yebi que to kokite, li kamango za mokuwa, to zo yebate, ce que nous devons faire selon la parole de Dieu, alors nous sommes obligés de chercher les hommes de Dieu. Benga pain du soir, loba kena lingana solo na mututel. Ba koriente yo na papa Crispin, ba koriente yo na mama Kati. Na lingana zo numéro ya mututel, ba sala kango. Eza nango lisumu te. Soki bomoni ke tokoki te likambo yo to vivre na biso moko ezo simba te, bo bima libanda te. Me bo bondela Nzamba talisa bino. Nani ya tshena nzela na bino pona koyeba kopambola bino, koyeba kosunga bino na nzela maloba na Nzambe po boyeba vérité, boyeba kobima na likambo wana. Ndenge Bible ezoloba na biso na Jean 8, 32, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mama lelo soki yo yebi maloba na Nzambe, soko vandisi maloba na Nzambe kati na motema na yo na kati na vie na yo. Ça veut dire qu'on vandisi lombe mobali Yesu Masia na kati na bomo ina yo. Alors Yesu wana na kati na vie na yo mama, akoya pona kokangola yo, akoya pona kobimisa yo na ba conflit ezangatina, akoya pona kolobela yo makambo eza malamu pona gloire na Nzambe. Yesu Masia, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Mama yo lukakanani. Lelo tokome kotambola kwenda vutuka. Tozo langa délivrance. Et si kango pozo ke de koluka délivrance, bazo bonde la pona bazo tia yo maboko, ezo servir yo ne lokote. Oyebi pona nini? Parce que ozana connaissance ya maloba na Nzambe te. Oye yo langa délivrance, mais langa plutôt sa connaissance ya Nzambe. Luka oyeba maloba na Nzambe. Oye kweba kobimisa yo na ba conflit. Oyo zalaka nango na kati na ndako. Lelo papa zangi kimia na kati ya ndako ba mama.
nazolobela mingi ba mama parce que mission na biso eza ya ba mama totika ba papa na papa oba. Nous pouvons parler aussi de papa mais nga nazoloba mingi ba mama parce que mission na biso eza ya ba mama esengeli mama yoka. La délivrance, c'est lorsqu'on connaît la parole, lorsqu'on reçoit cette parole, lorsqu'on vit cette parole qui est Jésus-Christ dans nos vies, dans nos maisons. C'est alors que la délivrance nous suivra. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'est ça la délivrance. Bandana Lukanzambe, ça fait 1000 ans. Ngana doka délivrance te. Namona kaka muke. Non, cherche à connaître la parole de Dieu. Cherche à connaître la personne de Jésus-Christ. Ainsi yo koyeba ko vivre miracle na katianda kunayo. Comment gérer les conflits conjugaux? Comment gérer les conflits conjugaux? Tolobaki ke tozana 2 points. Les autres lobeli, comment les résoudre? Parce qu'il y aura toujours des conflits dans notre vie. Il y en aura toujours. Il y en aura toujours. Et tolobeli par la grâce de Dieu, c'est que nous pouvons faire pour éviter, pour résoudre les conflits, paix, attitude, par la grâce de Dieu. Le samedi prochain, le deuxième point, comment les éviter. Il y a aussi une façon ou bien des façons où il y a éviter les conflits. Oui, bien aimé dans le Seigneur, pour aller l'autre sukiwana. Ezalaki wabino émission Maman Mo Christou. Et le cas chaque samedi, le quoi lelo, de 19h30 à 20h30. Botika malamu nde tokutani samedi. Bye bye.